Ça bakabela bino na ba voiture. Na ba voiture bakabela bino. Ba pantalon bakabela te ba shege na bilamba te. Bato baza na ba mama ye mwana oyo abota mwana banda abota mwana mwana akokisi une année. Mwana abeli ka koshekor wana bayibi mpe ka mwana motu wana mwana akufi ka wana bazwi mwana akufi bakundi babwaki ye na nsima na zamba banyau balie mwana na deux jours mikuwa to esili ekoti na nzoto banyau na mama mwana bato bakufaka chaque jour so boyebi te banyau mpe nde baza wana banyau wana mobutu atika baliaka bato chaque jour botanga banyau wana bazalaka na epoke mobutu ti lelo bana na epoke ya kabila bazalaki epoke kabila ya mwana epoke kisekedi banyau wana baza kaka bakolo bakoma bakoko banyau wana bazalaka na nsima mama ye mwana Akoto milobaka Congo omoni eh, Congo ezobonga te omoni mais Congo ekobonga ndenge nini? Na hôpital général bakangaka bato mwasi awuti obota nayebisa bino ngai nayebi hôpital ya poto awa soki oboti oza na elamba te hôpital ezwelo charge elamba hôpital ezobimisa yo hôpital ezwi yo charge eluki eloko meme na assistance sociale na hôpital bakabelo na bamilika bana na bakushi hôpital général hôpital ya leta neti wana ya mama yemo nano yo kota hôpital oza na mbongo te bakangi yo wana mwana akokisi une année soki mwana abeli akufi banyau balie ye soki mpe banyau balie mwana te mwana abeli te okomi shege okokenda koyibaka biloko libanda nde okoma nango mama yemo koniongo ozomata bana mosusu bakoki so ba 16 ans na mama yemo moto eti mwana soki 16 ans okange ndeni mama akimi mwana akimi aleli nana perde hôpital eperde parce que niongo ezomata kaka Vous comprenez? Bana bazokola na hôpital ya mama yemo bazokufa wana bazolia bango banyau banyau wana bakoma bakoko banyau wana banyau sera mobutu baa na sera tshisekedi banyau wana bakufaka te parce que baliaka bien koleka bato baliaka misuni ya bato baliaka mikuwa bato Nga yebi lisolo ya banyau wana bazala mama ye moto bosala basambla banyau wana bandeko wana baibu wana boyebi bango bosala sambla pwani donc bino so boye poto bobosani nyonso elekaka na kisasa bela so bapaster bapaster naki eglise oza na eglise chaque dimanche bapaster bosala nini bo aide mboka nabeli bino bapaster nafingi bino te nakosofinga bino te Bo aider mboka pona nga boa ba pasteur te soki boza ba pasteur botosa liloba nzambe bo aider peuple congolais pasteur aza wana pa aider mutu na solution nyonso kolongola mutu kindoki nga nakomona ba pasteur mama otonga mutu mutu aza na kindoki mais yo basali yo pasteur mpo longola mutu kindoki yo pasteur mutu aza na kindoki ozokende kotonga ye ome yo ntina na yo nini longola kindoki wana aza nango Pasteur basali yo kolongola mutu kindoki ya neti ngai nazobela maladi nazoyoka libumu pasi nazoyoka sa libumu ezosala ngai pasi sa libumu nakoki mona médecin normal te nakoki mona gynécologue yo ozoyoka libumu pasi ya makasi okomona médecin po médecin esali na libumu na yo ozoyoka libumu na kati ya mambo ba gynécologue fo bakota basala traitement bayeba nini ezoleka Docteur na docteur azalaka na métier na ye, toza na ba gynécologue, toza na ba chirurgien, toza na ba médecin, mutu mutu aza na mosala na ye. Docteur ya liso aza, ya litoyi aza, ya zolo aza, ya munoko aza, ya mutu mpe atalaka mutu aza, oyo atalaka mpe misapo ya maboko aza. Docteur na docteur aza na mosala na ye na métier na ye, eza te ozoka ozoka mutu pasi, mutu osala pasi okemona okemona psychologue, okeluka nini na psychologue, ozoka mutu pasi. Kemo na médecin traitant, yo koluka na psychologue, pourquoi psychologue aza kuna mpona bato mitu etika deja. Ezali conseil mpona peuple congolais. Oyo napesaka conseil te, bato bino bozobenga yango bobisa yango ke oyo makambo ya juge batumbaki ye moto, soki juge asalaki nini, babomi juge soki nini, botikanga ba distraction na polo, bokotanga mambo ya politique yana te. Bomona yango nabeta jamais lisolo ya politique. Po ba innocent bato bazokufa na ba Congo wana mboka moko ezanga nango loi. Tala babomeli biso ndeko ya mobali ya mbinga na mwana na kati na mwasi na mama bokilo batumbi bango na kati ya ndako. Et peuple congolais boza wana pe bozokela bato bazoganga bosala eloko nini po bobuka porte wana bato babima na kati bosala eloko te et l'etat asali nini ba dégâts eleki wana. Mais soki ozalaki na mboka ba mboka bapaya lokuta bakoyeba moto wana ewuti wapi ba inspecteur na ba inspecteur bakoya oyo atalaka moto aza oyo atalaka sika batiaki nini bato ba enquête na ba enquête bakoya mpona enquête esalami Esalami te deja na mboka moso boke okendaki lelo babomi yo kokende o plainte eneti bano baliaka bango na baniau kuna na mama ye mobutu nyonso nga na odeklare bango ke bana bango bakufaka na baniau, bakufaka chaque butu, chaque moi bana bazokufa na baniau. Esi na bino, nga nakamwaka bino. Esi bamona na poto awa babwaki mwana na poto awa, na poto na France, ke babwaki mwana na nzela nde ezala na Kisasa, tomoni oyo babwaki mwana, babwaki mwana na mai na poto. Esi bomona makambo wana oyo babwaki mwana na zamba? Ezala ezala te, bazala kaka babomi mwana nde bakendaki baviole mwana, batueur babomi mwana, babwaki na zamba. Ezalaka teke mwasi aboti, abwaki mwana nde tomonaka babwakaka bana na bamai ya bandombe wana, bamai ya banjili. Mwana kitoko ya bebe, tala mwana bazobwaka mwana. Nzambe mpe telema batelaka milimo ya bana yango. Mwana, mwana dadindaki na mai, mwana azope, babwaki mwana, babwaki mwana, baye bazwi mwana, mwana mage na kati ya mai. Nzambe apeseka pema, mwana azorespire. Na mboka na biso na Kisasa babwaka bana na tembe, ba jeune fille. Mpo nini bongo? Social eza te. Bobanda nde kobongisa vie sociale ya bana. Bana babwakaka bana na nzela oyo babotaka wana, bapaster bokenda koluka bango. Somoni mwana moke azwi zemi, zwa ye te na eglize na yo, landela ye po mwana nani soki aboti akobwaka mwana na terrasse. Yo sikoyo soki aboti, ozwi mwana na orécupere, osambelaka Nzambe, Nzambe apesa moko, Nzambe apesa moko moya kodebile, osombela mwana na miliki posambelaka Nzambe. Pasteur kwaka na Nzambe, bobandela biso na bana na bashege wana oyo bozobota bana, po bamosusu baza na bango bashege te. Batie ye zemi kaka mpasi elekaki, akendeli ye ne zemi te, akotisi zemi apa na mbongo kolongola te. Soki alongola kokufa to wana poto te, awa balandelaka. Aboti mwana, kobokola mwana na ndeni ye moko aza eloko ya kolia te na charge mosusu, azwi mwana, asali nini? Abwaki na poubelle. Bapaster, kotelemela solo likambo wana oyo babwakaka bana na Kisasa na poubelle, oyo babwakaka bana na Kisasa na mai. Bapaster, botelemela biso likambo wana. Nga bapaster, nga bamikonzi ya mboka te, nga bajuge te, nga kaka bapaster. Bapaster, bino bosalelaka Nzambe, basali ya Nzambe, basali ya Nzambe ya Santu Maria, mama ya Yesu, sambela mpo na biso masumuki. Bapaster na biso ya Kisasa, ya Kongo, oyo boza na mbongo, bolandela bazemi ya bana na nyonso oyo babwakaka bana na mai, na banzela, na baterrasse. Eza conseil, conseil na conseil nazopesa bapaster: bolandela bana wana oyo babwakaka bana na baterrasse, na bamai. Bolokota bana wana, mpo oyo babwakaka wana baya bana pupe te, baza bana. Donc amemi ye 9 mois na libumu, abwaki mwana. Eza teke alingi mwana wana te, mpasi ya koliesa ye nini, akolalisa ye ndenge nini? Le preuve ke soki baye na mama yemo, bokoma kozwa bana bato, bobwakeli banyangu, banyama, bango moko kolia bana bato. Ese peuple congolais yebi lisolo yango? Okoza mpe boyebi wango, bosali semblant, bosali bobata basemblant ya bino, bobata basentiment ya congolais. Bazolia bana na butu nyonso kuna mpo banyangu na mama yemo, banyangu wana Mobutu atika, bakoma bakoko. Banyangu wana baolia bana na butu, baliaka ye moko bana te na bamikolo. So bakufi, bamikolo oyo bakota hôpital, bakipaka bango te, babwakaka bango bilei ya banyangu wana. Banyangu wana baliaka bato, même banyama wana bomonaka na jardin wana, soki zo wana ezalaka pembe na mama yemo, baliaka bato na butu. Bana mbongo osombela bango ngombe te, zero kebimisa so ngombe kosombela nyau. Moto ando okipe banyau wana mokutu, nokipe banyama wana bazalaki nayebi te soki balia yango bakufa ye na zo wana, soki zo wana soki balia bakufa ye, soki basala ndenge nini, nayebi te. Bakoma kolia bato na mama yemo, balia wana baliaka bato na sida, banyoka wana tobande komona na zo wana na bovisite yango te na pembe na mama yemo. Ozo comprendre? Nga nayaki kaka napesi nanga bino conseil, nalobi parce que nazozwaka appel awa: "O mama Paradis, yo mama mboka olobelaka te." Moni kaka exemple napesi bino wana, olobelaka mama mboka te. Nga koya te, nalobaka o juge wana akufaki parce que juge wana asali boye, juge wana moni mamoni etalinga te. O Vital Kamerhe bayibaki mbongo ye na Mida, balie mbongo wana ya Kongo, etalinga te. Makambo wana bayiba, bayiba te, etali ngai te. Oyo bango basalaki, bobelanga makambo wana te, s'il te plaît, parce que papa Simon Kimbangu ye moko ti akufa. Botika makambo wana, Nzambe moko ayebi mokolo ya kobongisa Kongo wana. Bino bazotelemela kaka oyo juge akufaki. Bapapa Walesa baza wana, bapaster Coutinho baza wana, bapaster soki Mutombo, soki banani yango baza wana. Bokoyebisa bango te baede no bana bashege balibanda, bana baobota bana, bazobwaka bana bango, baza basala ya Nzambe. Yo soka moto abengi mosala ya Nzambe. Donc vie na mobimba oservir kaka Nzambe. Vie na mobimba. Ata babeti yo mbata na gauche zongisa, pesa libulitama mosusu na droite bazongisa. Mpo oza mosala na Nzambe. Yesu ye moko alobaki nini? Obeti gauche, opesi droite, bazongisa na droite. Bino bozongisa te wana. Bino soki bapesi bapesi bino kaka gauche, droite yo oluki bitumba. Wana basala Nzambe te. Bo aider bana na Nzambe. Bo aider ba angelu oyo bazobwaka bango na moi butu moi tongo pokwa na mai. Bana bazo kokufa. Bokende ko aider bato baza na ba prison, baza na famille te, bakatela bango soki dossier ebunga na tribunal ya Kinshasa, soki dossier pe ebunga nango na prison, baye bayebaka su te mbula bakobima, mbula bakota bayebaka te tellement nzala eleka makasi na libumu, nzala ebebisa na makanisi ya cerveau. Ayebaka su date abotama te po nzala ezalaka bongo soki ekoti pasi ekoti mama okomi Alzheimer ti na mutu okoyeba te lobi oliaki nini susu koliaka su te gwa biloko esila na monoko neti boto bana ba prison bogwa biloko ezalaka bango su te po baliaka vungule madesu moko mwana ya mokie baolia yango soki combien donc osaki bana mibali mikuwa ekoma kobima mikuwa okontona mikuwa 1 2 3 nde basoda bakangi bango banani basclavage na Vietnam me bana mboka na bango Congo na baguerre tomona kaka bato bake bitumba bakangi bango bakondi me basoda wana bandeko wana bakongole oyo baza na baprison makala wana baza bana mboka baza baétranger te baza bana mboka bacongolais ne au Congo ne grandi na Congo me bakanga bango na mboka na bango baliaka 5 mbuma madesu moto akolibere bango aza te moto akolibere bango aza te bamosusu badossier kutu babosana badossier na bango bamosusu bayeba kutu te donc bokanga motu bokota motu na prison boyebi su dossier na ye te moto bobosana bino motu na prison bobosani ye ata bino bobulisi mambo mwa bongo po botelemelaka nde makambo wana boke botumbi bekisa bapaster wana nyonso botumbi tumbi botiongo moto komona ordre nde ekota na Congo ordre ekota na Congo botumbi babana nyonso babati wana batolo wana tu opelisi yango moto po bapaster wana bato mo basala makambo minene na mboka na Congo bazwi ete terrain mo babi baterrain Ba pasteur wana tobomona bango wana fo basomba babi mabele na bakisasa kuna ba mabele kuna ba 3000 euros oyo ba 1500 euros bozwa mpe mabele moko asombi mabele moko asombisaka nsima botongoli bango ebutiti bango bapo bamama mida bazaka basombi bamatela basombi mpe biloko bozota basheke wana nayebi te bozota swa na bango na mosu un jour mpe bazala bato mpe na mosu un jour mpe basunga bana Congo Mwana antu babwaki bana na mai mwana akufi babwaki mpe babebe fo mwana bisi bana moko babwakaka na mai fo zwa babebe fo zwa babebe tala mwana kitoko tala mwana matama bozobwaka bana na bapoubele nzambe paster oza wapi bokenda kofunga bandako ya bana wana bokenda oyo aza na zemi boye ozwi ye na bofele wana bazalaka baza ebele eh oyo omoni azwi aza na zemi boye ozwi ye aza na zemi boye ozwi ye bozala ata gentil na bana wana oyo bazoboka na bapoubele bongo vraiment nga mwana atiki na nga bino ezalaki nango conseil napesi bino parce que nazozwa bapele poire mama paradis yo kaka boye eh, olingi koloba makambo ya, ya juge te juge akufaki nayebisi bino ke esika oyo leta azosamba ezalaka na sécurité makasi Tomona yango meme awa na France, soki oke na tribunal, na palais de justice, okomona magistrat, esika magistrat azali mbila na mbila, yo kutu mutu okokoka kopusana kutu te esika juge aza. Yo mutu bakangi yo na boloko oye kosamba, okozala na kati ya ndako moko ya vitre, mosika esika juge aza, bozosolaka na ba micro. Bino bozwi jugement botie conférence nationale. Ata babeti masasi, ata ba poison ekoti, sikoyo ngai nasala nini na kati? Po bino mo boyebi te ke na, na bureau ya l'etat batiaka securite, juge akozwa masque n'importe quel masque. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh nzambe na ngai. Ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na baabonnés, bafans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV. Vraiment, nga mona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh nzambe na ngai. Ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.